tuka to yebite soki na lingala facile to ganga totolo bana model nini pona makambo ya kobwaka bwaka bana bande ko ya basi ya Kinshasa ondire ba komi na kindoki to basimbi kisi ya kobwaka bana boye toza awa na lingwala entre Kabamba na Kalembelembe Kalembelembe kute yebana nde esika peno pitel o batreta kabana ezalaka kasi babwa ki mwana kokamwa ya solo vraiment et puis singa souci et puis singa mawa na tangu tozoko tanda kwa nzambe tozoke no kalifenda kwa nzambe toko bibi libanda kinduma toko tikate mana nda kwa nzambe toko bate yes yes toboma na zo regrette nous la balo a dit sur la basse je vis les lots ils sont tellement éparpillés aux oisemi d'accord on a supporté ta moi n'a rien boyé moi la boyé comme maman tout le monde les matins tous ceux qui ont une enquête moi babora kaiguna hein tout qui n'est pas centré basa pour enquêter car mais ceux qui ont une enquête ceux qui ont gagné bango en tout cas faut l'état punir bango sévèrement bande quoi basi lingala facile to ko lembaka te ko pesa bino conseil ya ko bwaka kabane zali mabe ndengo ndi meko zwazemi ndi maobota mwana atandenge nini akokola le mususu lobe ko zala Joseph alibota ndi melanga yi makamweza mabe bako kangayo mokolo mususu pe kobosa na tozana yombo no ya sir na vino mobimba mwana wako bandolelela kayo ndi melanga lisusu ko kamwa